Bon. Papa Eka Libala, oh. Libala, na la baronne, oh. Eka Eviki Kuli, maréchal. Papa y a princesse Henrietta Kikuli. Mariage, oh. Libala, na Karine Mokonzi, oh. Ah ouais, na zongeli yango lisusu. Pourquoi na zongeli yango? Pourquoi? Et pour que? Bon moninga nakokaka sentiment te basalinga baja mabe bainvitenga na mariage à la baronne nakokaka boye te natelami foko natelami foko natelami foko. Bote bapapa bamama bandeko, bote barando na barandonnette, bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, bote ba jeune garçon na ba jeune fille, bote pana mike na ba bébé, bote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bon moninga nakokaka sentiment te basalinga baja mabe bainvitenga na mariage à la baronne nakokaka boye te natelami foko natelami foko natelami foko. Bandeko babolingo, la chaîne bozala na esengo. Papa Eka na Karine Mokonzi la baronne, soki mariage esalamite comme prévu, ezali tout simplement basal oyo ezalaki ciblé. Par exemple, salle oyo biso nyonso toyebi l'avenue Louise, oyo ezalaki ciblé comme référence ya mariage ya Karine Mokonzi la baronne, ba autorisé, bien sûr ezalaka vraiment occupé, mais ba autorisé. Problème inde ezali, problème eza nde nini epa. Problème ezali suka 2 heures du matin. 2 heures du matin. Bandeko, bamekaki sali mosusu te, bien sûr. Bameki, au moins. Basali mosusu oyo ezali préféré na couple Kikuli. Basali oyo ezalaki préféré. Oyo bango baponi. On dirait pe basali yango bayokanaki. Suka 2 heures du matin. Bandeko, suka 2 heures du matin. Est-ce que yo okolinga oke mariage na 2 heures du matin, mariage esili? Or que na 2 heures du matin, tant mariage eyaka chaud. Chaud 2 heures du matin. Po kala te tongo etana. Wana mariage etokeye chaud. Bato baza kokata loketo. Bato bameli balie. Bandeko. Bon moninga nakokaka sentiment te basalinga baja mabe bainvitenga na mariage à la baronne nakokaka boye te natelami foko natelami foko natelami foko. Mais non, surtout ça mariage. Eza fête ya communion ya mwana te. Eza pe anniversaire ya Henrietta te.
en état qui coule, en état de Jésus. Et ça, mariage, il y a n'importe qui pété. Maréchal Eka et Vicky Kouli, avec Karine Mokonzi, la baronne. Bandeko, ezali jeté, eza blackité. Ezali likamoko est très important. Ezali likamba munene, bandeko. Seko botala bolanda bien. Mariage ya bongo esila na 2h du matin. Yango wana eza ba raison oyoyo balingi to vivre nde mariage. Balingi te to vivre anniversaire. Ba to vivre mariage. Boyebi mariage esalamaka kaka mbala moko. Bien sûr, ekosalama pe 3 fois, 4 fois. Neti Amida. Kasi la baronne ye na Eka et Vicky Kouli. Bango bayebi kaka bakosala mariage mbala moko na vie na bango. Mariage mbala moko esili teriwa. Yango wana bandeko Eka maréchal père bapeti tozomona mariage esalami nanu te. Esalami te me esalami nanu te. Po eza en cours. Bomoni nga nakokaka sentima te basali nga baja mabe bainvite nga na mariage ya la baronne. Nakokaka boye te natelami foko natelami foko natelami foko. Procédure eza en cours. Ya nini? Ya sale. Ya sala ndenge nini? Préféré na couple. Choisi na couple. Ndenge papa Eka aponaki to akopona. To aponaki costume oyo akolata. Po bilamba akolata na mariage eza pe secret. Bilamba la baronne akolata na mariage eza pe secret. Bakoponango bango moko. Même bilamba Henrietta akolata. Maman Charlotte eza pe secret. Bandeko, bel et bien, mariage ya Karine Mokonzi, mbelese salamaki na septembre. Mbelese salami na octobre. Bon, octobre, nanu pe le quitter. Novembre, nanu pe le quitter. Décembre, nanu pe to comité. Bel et bien, papa Eka et Vicky Kouli, akokisaki nyonso. Likambo ezali awa eza kaka moko. Salle préférée na couple Kikouli, maréchal et Vicky Kouli na Karine Mokonzi la baronne. Ba chinois bosepeli to bosepeli te. Bozala ku nesengo. Bazozo bosepeli to bosepeli te. Ah, gloire à Dieu. Na yebaki bazozo normal bokosepela. C'est ça, bazozo, normal, nazalaka fier na bino. Nazalaka fier na bachinois te. Na bino pe bazozo normal. Boza penza na posa esalama. Po makambo sika. Eya. Po bazozo nsor, bazwa pe matière. Bravo, bazozo, normal. Toza ensemble, toza ka bandeko. Kaka biso koto la Chine, na ba téléspectateurs bino boza bazozo. Mais biso tout toza na monde mokonzi. Tozali na sima et la baronne. Toza kolanda événement. Pe toza ko vivre bilingue. Surtout bilingue. Oh bilingue. Bilingue. Bazozo normal. Na yebi. Atabola kota Karine Mokonzi te. Bino bo vivre na bilingue. Mais bazozo tsor. Na bazozo rankiné. Na bazozo ya haine. Bango cauchemar. Timpi.
bopesa bango kaka biloko tu balingi. Bon, oyo mabe bien sûr. Même na fête na mariage ya la baronne bamikwa oyo tokobwaka na fulu fo ekende pa na bango. Bomoni nga nakokaka sentima te basali nga baja mabe bainvite nga na mariage ya la baronne nakokaka boye te natelami foko natelami foko natelami foko. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, t'as un boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre au Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama, on a nakoza ngisaote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, t'as un boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre au Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama, on a nakoza ngisaote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, t'as un boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre au Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama, on a nakoza ngisaote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.